Na province ya Ituri, Bakima Bitumba, Misato na kati na bango mwasi mokompe mwana na ye ya mobali, babomami na kukata mamitu na bayebamona ni kuzala basimba minduki ya Kodeko na mboka Drodro mpe Bule na Ngumba Djugu. Sima maladi ya Kolokoto komona na province ya Kwilu, Lingomba Lyoko ya ministère ya santé, litindamaki kobanda le 17 kino le 21 mai na Ngumba Masimanimba pona kunduka luka na Bozindo e pai wapi bokono bozali kouta. Ndenge sakola makilobi loliki, mbula matadi ya Ekolo Congo Démocratique e bengisi Vincent Karega, molakisi elongi, tope ambassadeur ya Ekolo Rwanda lelo na ministère ya mambi ya bapaya, pona koyebisa ye na polele, lolenge RDC e sepelite na ndenge mboka na ye, ezali kosunga bayi M23. Macky Sall, mokonzi ya Ekolo Sénégal, mpe président ya Union Africaine, asakoli ete asepeli lolenge azwaki na masolo na nzela ya singa, baninga baye Paul Kagame mpe Félix Tshisekedi pona koluka nzela ya bozongisi kimia kati na bikolo na bango, sima mbula matari ya RDC kofunda Rwanda na kobundisa ye na ngambo ya este ya RDC.